Balinga mikati na Yesu yasikeye. Yasikeye. Na sabido yasikeye. Faut tu na nini yango? Café chrétien. Café chrétien. Émission na yo, émission na ye, émission na marché. Kotambola longo. Batu musobe bakanga bango pe kaka. Parce que batamola na ba miyibi, batamola na batamabe. Tamba kangi, bango pe bakangi bango, mais bazaki na bango ba innocent. Yo surtout que ça kapona ko marché. Ya na so yo mashaka na nani? Otambola na nani? Totambola na nani? Molimo na nzamba simbi yo leka toza awa so molimo na nzamba simbi yo okoma mutu mususu c'est-à-dire so za mutu asoni okoka koleka liboso awa te oyemba so molimo na nzamba simbi yo so ni wana kolongwa so za mutu mawa okoti awa na mawa na yo te molimo na nzamba osimba yo okosila mawa okoma mutu lesensu kuraka na ba alcool po akoma ntuntu alcool na biso ezala molimo osaki nzamba salaka nini naosepela mpona bien aimé na biso Carlito comme soki obengisi na Londres aye asala nini concert asali concert nasuka bazwi mbongo bapesi ya bite na oyo nzambe asali mpona nga na kozwa mbongo te mpona concert oyo bobina beti kozwa mbongo wana bosala ngo esala mosala na nzambe bopesanga kaka tike na zunga c'est un frère nayebi azalaki na do na nzambe ntango aza na mokili sikoyo nzambe alingaka bato poto ezala mpe ya kobotama omona moto abotama ayebi koyemba sikoyo nzambe asalaka nini akozwa do wana akozwa mutu wana asokoli ye asopeli ye mafuta alakoti ye na kati ya evre na ye lelo ozala su na posa nango te mutu moko aza na jo aza na monde lokola aza na tala bozwa ye ka bokoti bongo non nzambe asalaka bongo te ifa sokola wana sopeli ye mafuta babando bondela tabando bondela bible lobi bisika bazalaki prison ebando ninga ba fondation ya prison ebando ninga ba chaîne ba prisonnier ekatani na louange à 2 personnes na prière à 2 personnes. Quelles sont ces personnes là oyo na yemba na bango na koyemba na bango na kobondela na bango eningisa ba prison oso tozana ba prison physique toza aussi na ba prison spirituelle mususu bazao kangama na ba mari de nuit bezao ba mususu bazao kangama na ba femme de nuit ba mususu bazao kangama na sorcellerie misusu ba kangama na kindumba na songi ils sont des prisonniers ba conseil le côté à partir à louange kaka soki louange de makasi ba tu ba kotambola ma à partir à louange na masambeli pona bango te louange c'est toki ba cher. Musique est important. J'aime les musiciens, mais l'autre on a rencontré bango qui mokili, ce qui est continent na musique est une importance à ma casse. Na quatre églises dans Zan. Nous avons besoin de musiciens. Oh dans bazo yemba Zambe azo sala nano. Faut faire nini yango. Café chrétien. Café chrétien. Émission na yo, émission na ye, émission en Afrique et de Kapenza Malam. Alors, le long a dit tout le bela. Tout le bela dit. L'importance de la musique. Aussi l'importance de la musique. Hein? L'importance de la musique dans les kits. Dans les kits.
Culte. Importance ya musique na culte. Culte. Musique eza na importance ya makasi koyekola mwa. Quand bazoloba musique eza combinaison ya bason. Bason ya ba tambour, bason ya ba drum, bason ya mingongo, bason ya micro, nyonso tango ezosangana nde ezosala musique. Sikoyo biloko wana musique wana nde yango ndenge nalobela importance na yango na kati ya culte. 1 Samuel 16, 14 à 16, au sauter de Tangi 23. 1 Samuel, chapitre 16, verset 14 à 16, au sauter de Tangi, verset 23. 1 Samuel 16, 14 à 16, au sauter de Tangi 23. C'est au côté de document à Tangi Misso. Je lis au nom de Jésus-Christ. L'esprit de l'Éternel se retira de Saoul, qui fut agité par un mauvais. Pourquoi il y a un micro dans la bouteille? Je lis au nom de Jésus-Christ. 1 Samuel 16, verset 14. L'esprit de l'Éternel se retira de Saoul, qui fut agité par un mauvais esprit venant de l'Éternel. 16. Les serviteurs de Saoul lui dirent, voici un mauvais esprit de Dieu t'agite. 16. Que notre Seigneur parle. Tes serviteurs sont devant toi. Ils chercheront un homme qui sache jouer de la harpe, et quand le mauvais esprit de Dieu sera sur toi, il jouera de sa main et tu seras soulagé. 23. Enfin que peuple les en a posé dans le bas yo comme encore ici. Tu es pas na yo grand Salomon. Tu es ndengere ya midi a été pas Salomon te. Kasi biso to yé. Et pas na oya za plus que Salomon. Enfin que to ka sagesse à Nicolo. On considère ototangi. Efungwama. En fait que ba foi na biso. Et ton na parole les a révélé. Quand message est béni moko na moko. Asenya mona kombo na Yesu Kristo. Amen. Bandanga ngamba pambola na message yo. Nabi to yekola importance na non se ngola ndanga sikolo wala to tangi Bible ndanga sikolo. Bandanga na za mulai mingi te. Voilà, nous avons l'invité, nous avons l'andanga très bien. D'abord, bénir yo na message. Bible le Bible. Na verset, il y a liboso totangi na verset 14. Bible le Bible. L'esprit de l'Éternel se retira de Saoul. Balobi molimo na Yahweh elongwaki epai ya Saul. Ta molimo mabe oyo pardon, ta molimo na Nzambe elongwe epai ya Saul. Bible elobi Nzambe atindi molimo mabe epai ya Saul. Molimo mabe ewutaki epai ya Satana te. Bible elobi molimo mabe ewutaki epai ya Nzambe atindi epai ya Saul. C'est-à-dire molimo na Nzambe elongwe Nzambe sikoyo azwi molimo mabe atindi epai ya Saul. Ta molimo mabe epai ya Saul, Bible elobi ezo agite Saul. Saul a commis mal à l'aise. Heureusement, ça va qu'il a un serviteur. Un serviteur, c'est comme un ici et boy. Tout le monde est molimo mabe. Oh, ils ont eu pas ensemble. Ils ont agité yo. Ils ont rendu yo mal à l'aise. Et qu'on s'alla bien. Oh, yebi sabiso. Toluka mutu moko. Oh yo. Ayebi kobeka ape. Voilà ni ka ape.
instrument ya musique eza nango ebele mpona mibaluka kaka mutu moko oyo ayebi kobeta harpe ntango yakoya akobeta harpe yo kozala soulage saola andimaki eloko wana abi baluka mutu yango baluki ye siko na ina te yayo wana eza histoire landa siko na ina fungulo biloko babandi boye molimo mabe to molimo na nzambe ese retire epai ya Saul avant molimo na nzambe ese retire epai ya Saul bible elobi Saul azalaki na molimo na nzambe na kati na ye mpo molimo mabe ese retire il faut ezala nanu c'est-à-dire quoi molimo na nzambe ezalaki epai ya Saul ezalaki epai ya Saul ntango molimo mabe ese retire ezala makambo esalamaki epai ya Saul ntango molimo mabe ntango molimo na nzambe ezalaki epai ya Saul ezala makambo esalaki ntango molimo na nzambe ese retire makambo mpe esalama epai ya Saul me nalingi sikoyo toyekola nano makambo ezalaki epai ya Saul ntango molimo na nzambe ezalaki epai na ye mpo avant molimo na nzambe ese retire molimo na nzambe oyo ezalaki epai ya Saul esalaki makambo sikoyo moko makambo yango nalingi toyekola tokobimisa importance ya miziki awa na kati ya kiti ntango molimo mabe alongwe molimo na nzambe alongwe makambo esalami epai ya Saul ntango molimo na nzambe ezalaki epai na ye ezalaki mpe na makambo ezalaki kosala sikoyo tobanda nanu wana nsima tokoya kokoma bisika oyo ntango molimo na nzambe elongwe nini esalamaki alleluya tozwa verse moko un Samuel ka place aux gens zonga sikoyo na chapitre 10 verset 5 à 7 tobanda wana 1 Samuel 10 5 à 7 Samuel 10, 5 à 7. Après cela, tu arriveras à Gud-Béa Elohim, où se trouve une garnison des Philistins. En entrant dans la ville, tu rencontreras une troupe de prophètes qui descendant du haut lieu, précédés de lutte, du tambourin, de la flûte et de la harpe, et prophétisant eux-mêmes. L'Esprit de l'Éternel te saisira, tu prophétiseras avec eux, et tu seras changé en un autre homme. Merci, papa. Saul oyo avant molimo na nzambe se retiré molimo na nzambe ezalaki na kati na ye toka ndenge molimo na nzambe eyaki na kati na ye ntango Saul nano akomi mokonzi te akutani na profete oyo baobenga Samuel nde moto asopelaki ye mafuta mpo akoma roi ya Israele sikoyo ntango bakutanaki na Samuel bible elobi boye Samuel ayebisi ye boye ntango yo kozonga ayebisaki ye makambo ebele me nazwika likambo moko abi ntango yo kozonga okokota na ville moko ya bafilistin ntango okota na ville wana okokutana na groupe ya baprofete banda olandanga awa ntango yo kozonga mpo Saul akendaki koluka babrebi ya papa na ye ayekutana na profete ayebisi ye zonga na yo mpo babrebi esemonani papa na yo akomi komitungisa mpo na yo me yoka boye ntango yo kozonga okoma na ville moko ntango okota na kati ya ville wana okokuta na groupe ya baprofete sikoyo groupe ya baprofete wana Samuel ayebisi ye bakozala précédé na bainstrument ya miziki Samuel ayebisi Saul ntango yo okutana na baprofete wana baprofete yango
liboso na bango bakozala na ba harpe, bakozala na ba tambourin, bakozala na ba instrument ya miziki. Sikoyo ba instrument ya miziki wana elingi koloba selema ekozala na bato oyo bawanobeta ba tambourin, banobeta ba miziki, bato wana bakopresede ba profete. Ba profete oyo okutana na bango liboso na bango ekozala na babeti mandanda, ekozala na babeti miziki, ekozala na babeti harpe. Bango mpe bakopresede ba profete. Soki a partir ya awa tobandolanda bien tokoya kocomprendre ke instrument ya miziki to miziki ezalaka na place ya munene na kati ya parole de Dieu. Baprofete musala na bango ezalaki koloba de la part de Dieu, mais po baloba de la part de Dieu Samuel ayebisi ye bato bakopresede liboso bango eza babeti mandanda, eza babeti miziki. En bref, eza seulement ba musicien. Yango wana ezalaka mabe te ntango bato balingi bayoka message ba musicien bakotisa nano bato na dimension po eza na biloko mosusu oyo parole esali nanu te, mais à partir ya miziki bato bazwi deja bamakambo na bango. Amen. toya omona ngo awa ntango tokoma ntango esprit se retire epai ya nani sawa ayebisi ye boye ntango okutana na bango bango bando profetize. Ntango bando profetize yo sikoyo molimo na Nzambe ekosezir yo. Ntango molimo na Nzambe ekosezir yo okobanda koprofetize. Ntango okosisa koprofetize okozala lisusu ndenge yo oza te. Omoni ndenge ozali okobanda profetize na nsima okoma mutu mosusu. Amen. Oh, Paul Saul a prophétisé. Eloko liboso, il faut kutana na batu moko. Batu wana bazala précédé na ba musicien. Ba musicien wana musala na bango ezali kobeta ba art. Musala na bango ezali kobeta miziki. Yoka na bisayo. Oyebeka ba prophétie mususu. Eko bimakaka soki adoration eza makasi. Adoration eza makasi. Louange eza makasi. Donc na prophétie bimakuna. Alléluia. Il y a un moment où prophétie. Et ça, la canal louange. Si on peut prier ma casse, on continue à quatre dimensions à prière. Prière, il y a adoration, on a prophétie au bima. Attends, ma prophétie au bima. Alléluia. Il y a un moment où si on écoute un mabango, et l'on va liboso. Bah, on va causer liboso. Bah, musicien. D'ailleurs, on va aussi ma musicien. Quoi est-ce que Juria? Juria. Papa Piche, là on a aussi ma vie. Naïbi. Bébé. Bon, on a aussi ma vie. Pour musique, les gens ont tout yami. Ça est parti. On a aussi ma vie. Alléluia. Quand on écoute un abango, bamba musicien prophétie au Salama, quand on prophétise, yope. On compte à la carte de prophétie. Quand on va prophétiser, Samuel a dit on peut comme mutu mususu. On peut comme mutu mususu landanga. Molimo Nzamba ko saisir yo. Quand molimo Nzamba ko saisir yo, on peut banda ko prophétiser. On peut banda ko prophétiser. Nasima on comme mutu mususu. Yo kana ebisayo. Webi so molimo Nzamba simbi yo. Ndeka toza awa. So molimo na Nzamba simbi yo okoma mutu mususu. C'est-à-dire so za mutu asoni okoka koleka liboso awa te. Oyeba so molimo na Nzamba simbi yo. So ni wane kolongwa. So za mutu mawa okoti awa na mawa na yo. Ta molimo na Nzamba osimba yo okosila mawa okoma mutu lesengo. Alléluia. Yango moni batu mususu barekuraka na ba alcool po akoma ntuntu. Oh, alcool na biso eza Molimo osani. Yes. Bien. Tamba yambaki na ngomba bibelo biboye. Batoyo il faut ça là balangwe vert. Ça c'est vrai.
Mais balangwaki vino te, balangwaki nde molimo na Nzambe. Mutu alangwa molimo na Nzambe. Akokota na kati ya bis, so molimo na Nzambe saisir ye. Na angela ya mabe, omona bando sakola, bomongola mitema na bino, bomongola mitema na bino, bomongola mitema na bino. Amen. Akoyela te, eza soki wapi? Mpona nini? Eza mosala molimo na Nzambe asimbi ye. C'est ce que nous manquons aujourd'hui. Amen. Tia papa. Moyembi aza na molimo na Nzambe te. Aza lokola makelele ezosala, bongo ezobeta makelele nganga. Tono. Yoka. Omoni molimo wana. Tango saisir Saul, a saisir ye. Bible lobi akomi mutu mususu. Tiko Bible lobi place banotanga. Bible lobi l'esprit de l'Éternel se retira. Et longwe sikoyo epai ya Saul, oyekomi bad news. Esprit éternel ezalaki epa na ye. Sikoyo akambaki Israël na esprit éternel. Sikoyo Bible lobi awa place banotanga. Esprit wana se retiré. Tango yango se retiré. Malgré wana Saoul azalaki na kaka mokonzi ya Israël. Mais sans l'esprit de l'Éternel. Azokamba Israël sans esprit dans Nzambe. Azokende bitumba sans Nzambe. Tango lobi esprit ya Nzambe se retiré elingi koloba Nzamba se retiré na yo. Lokola Nzamba se retiré, makambo mingi se retiré. Sikoyo mpona Saul atikali kaka mokonzi, mais na miso ya Nzambe mokonzi étiquette. Sikoyo ndo nile bando salama malembe bando koma down, malembe bando koma down ti akoma down. Et ça très dangereux. Kokamba batu, surtout batu na Nzambe, surtout bana na Nzambe, sans molimo na Nzambe, sans Nzambe na yo elongo. C'est très dangereux. Bato koza na popularité, okokamba na yo, Nzambe azano lisanga te, okokamba na yo, so luki ozonge na Nzambe te, Nzambe azonge pa na yo te, continue bongo, mais okoma na tango moko, okopamba na niveau moko, donc yo moko, okoma, abenga boni papa na kazi, obi mama so aboti, akanga na ndako, okoma mwala kazi, ovanda na ndako, osalaki mutu moko na nini, eloko esali oka bongo, Nzambe a se retiré. Yoka sikoyo yoka awa, ngana zoni na nga awa. Groupe nini adoration, musique, toye ko la importance à musique, landa sikoyo. Bible lobi bo, tangu esprit éternel se retiré. Et pas ya Saoul, Bible lobi, Nzambe atindi molimo mabe. Nzambe atindi ape molimo mabe nzo. Satana te. Babina nga awa, Nzambe atindi molimo mabe et pas ya Saoul. Tant que vous avez tongo, na okisuki na mutu etelemi, na beti mesa lisika na zalaki. Isiko na okapasi na loboko awa. Na Nzambe atinda molimo mabe epa ya Saul pona nini? Bikama. Na telema na tiki na kotanga na vandi na ngoyi. Nzambe na ndo medite siko likambango. Ati molimo mabe atinda epa ya Saul. Siko na vandi na bi pona nini? A partir de la question, pour la nini, nous avons une révélation. Landa, Nzokande, Nzambe, Azalaki na Mutumoko. Oya Azalaki ko préparer déjà. Mutuana, Azalaki na posa, a élevé. Mutuana, Azalaki na posa, a vandisé la parmi les grands. Mutuana, Azalaki na posa, a pangolaye, a yeba nisaye, na kaja Israël. Oh, c'est meilleur que ça, la mweza kaka, et pas ya Saoul. Oh, pas comme pas ya Saoul, il faut molimo mabe, attaquer na mutoy, kenena na kacha mutoy. Pour Nzamba yebi, tant molimo mabe ko ya, bako luka mobeti arbre. Oh, mobeti arbre wana. Oh, bako yako luka, ye wana Nzambe, azaki na posa tombola. Thank you. Yes. Ambola ma papa. Kala, webeza bilowa mususu ha. Nzamba koka na mabota na yo. Akangia ngo penza, pona nini? Azala posa tombola David. Ana posa élevé, le mususu élevé. Loko azala posa élevé ye. Akangi mabota na yo. Pona nini? Jour oyo, akoma na taba élevé ye. Aya sameri pona yo, aya mabota fi, balabo ko tombola mususu. Yes. Amen. Alléluia. Amen. Bon mamie. Yes. Azali na posa tombo na mutu moko. Siko yoka. Dambi libo mabe ye na pa na ye. Bible lobi boye. Ba serviteur na ye. Ba eti Saul boye.
Adira tozomona oza animé na milimo mabe. Sikoyo yoka. Toluka mutu moko oh la la. Mutu ni yango oya obetaka api malamu. Yoka. Oh mutu angonde oh na yebisi yo. Mutu ango ayeba na kina yete. Mutu ango azala kina ye négligé. Mutu ango avanda kana ye na zamba. Mbelo na zosepela. Malika yeba na kite. Malika avanda kana zamba. Mafuta nzambe. Ezala kina mutu na ye. Mafuta nzambe. Ezala kina mutu na ye. Onction na nzambe. Ezala kina kolona ye. Malgré zamba. Soki zamba onction papa. Bakoluka yo. Bakoluka yo. Bisiko zamba. Vraiment. Bakoluka yo. Nakata zamba kuna abana na ye. Donc na uim na nzambe na mutu na ye. Donc nzamba sobo misila ye tere awa. Yoka. Toluka mutu moko abetaka arpe. Oh là là. Arpe kakate. So na kene kola musique hein. Na ko ye kola na ngako beta arpe. So na ke pa ya frère ye kusanga gita. Aw ye kusanga gita. Papa pisha. Oko la kusanga sete. Eza problème te. Wade sala ka be fete. Mais problème ezali. Na yebi ko beta arpe mais na mafuta na mutu na ngai. Mafuta na mutu na ngai. Connaissance, yakoyeba koyemba, yakobete sima. Eza nango problème te. Problème ezali hein. Mafuta. Come on, Papa, come on. Nakoza na mungongo mabe. Nakoza na mungongo mabe. Soki nazale pakoli na nzambe. So mafuta eza na mutu na ngai. Pasola mpoke. Paluka batu batombola yo te. C'est là. Moi qui sont batomboli yo. Maboka batelema. Yo kitabo. Luka mutu moko. Soka tomboli yo hein. Otombwami. Otombwami. Asala yo babenda yo. Babendo te. Otombwami yo kei. Kwa okana mana yo. Ye batombwami. Lukila biso mutabeta oh babeti mandano. Ici que c'est important. Mais ce qui n'a eu son après-midi na lelo. Balukali David aiba eka ko beta arbitre. Mazali suna e pa ko la mina mutuna ye. So za ne pa ko la mina mutuna yo ne na bi. Ba luka yo. Azala kawapi. Azala kawapi. So kinzamba monita no yeko ki. Atana ba yebi yote. Atana awo kreka eloko moko. O abinisa yo o yeba na mabisa ba. Yende azwaki David na bergerie. Alors on les place ba meme a commission mo konza Israël. O yende bana kindengeni. David a kamine na zam. Kamba luka muto beta ka ape. Tip mo ka binya bite. Na ibi mwana moko Isaïe. Mwana ana azaba oboko na ba meme kuna. Bake na beta ka ape bien. Mais asuki na ape te to ka bona kinanga na osuki. Yo ka de tip wana lobi. Tozaiwa na 13 hein. Na 16. Yo ka de tip wana lobi. 1 Samuel 16. Totanga 14. Yo ka siko tip mo lobi. Alobi no akamoko important. Verset sikoyo 16 tobandaki na 14. Siko mekana okita mwa mke na 7. Toka tip wana tanga telemi aloba. 18. Au nom de Jésus, l'un des serviteurs prit la parole et dit: Voici, j'ai vu un fils d'Isaïe, Bethléemite, qui sait jouer. C'est aussi un homme fort et vaillant, un guerrier, par la bien et d'une belle figure. Et l'Éternel est avec lui. Saoul envoya les messagers à merci wana tukaka wana babi sikoti kwa telemi alobi na ebi mwana moko Isaïe aza elonga kitoko aza vaillant alobaka bien asuki wana kakate abakisa lobi l'Éternel est avec lui loko l'Éternel avana ye toke tozoye tanga koya ko beta awa na ebi ko zala soulager bakezwa jeune mwana tanga bazuye ba ye na ye oh place euti wapi. Wani bakezwa jeune mwana poya ko soulager mutoyo milimo mabeza eko tumisa ye milimo mabango utaki wapi nzambe ndatindaki yango ya wana nazo comprendre na Egypte oh nzamba nga tomola mutu moko o ba benga Joseph mutu wana zaki na kati ya prison pona nina kendaki na prison aboyaki ko sala ekobo soko yebi singa pona David akokai ko résister te na bolumbu ya mwasi na koyebi Saul Joseph azali soki David akoyaki Joseph azali soki ba David bazali ba Joseph pe bazali les femmes asi talaka
na kati ya ndako ya mokonzi oh non abi na osala te oyebi mpo na nini azalaki na bapromese ya nzambe likolo na ye so nameki kaka osala awa bapromese ya nzambe yokelema amalamu nakende na prison ake na prison mpo aboyi kosala mabe ake na prison nzoka nde azalaki moto oyo bilobeli na nzambe ezalaki likolo na ye ya kokoka ntango ekokaki nzambe alotisi Pharaon ndoto ntango aloti ndoto ifale kaka interprète azala te ifale kaka moto akoka kolimbola yango te po bakeluka tipu wana oyo azalaki na kati ya prison oyo azalaki na kati ya onyokwana badimisi ye ntango badimisi ye aye alimboli ndoto ya mokonzi mokonzi abi banda lelo okomi awa yo moko se okipe na makambo oyo tala moto atombolaka eza nzambe nzambe atomboli yo lelo kotombona yango david alobi élévation ewutaka nino nino sida mende élévation ewutaka epai boya bato mayele boya boexplike nga ndoto boyebisa nga ndoto na nga bato mayele eloko ozosenga biso ezalaka te yo opesa biso ndoto na yo biso tokopesa yo explication boyabi te soki bokoki kopesa nga ndoto te oyo nabosani seke explication mpe bokoka te alleluya batomboki alobi il faut bato nyonso basage nyonso ya mboka baboma bango nzoka daniel azalaki wana ayoki sango alibaki eyebisanga wa amitungisa te eza na mutu moko aza awa mutu yango neni wana daniel bopesanga kaka 3 jours ntango daniel ake abondele mpa na nzambe na baninga ne misato ntango aye apesi ro explication roi oyebi ke un roi a s'agenouiller devant un esclave c'est très dangereux alléluia banda wana élévation ya bato oyo nde na binzambe akokreye eloko moko bo abloke eloko moko bo akangi eloko moko akwatombola yo kwapambola yo bamoni mutu wana aza na mafuta na nga aza na bilobeli na ngai sikoyo sheme nini mpo nasala nzambe asala basheme ebele mpo nasala yango alo mutu oyo reine na biso ndenge ozala na pa eloko moko esalami wana elosengaka bakozwa mutu moko azalaka na beri bakende tina palace kuna asala likambo bien-aimé zana sia makolo ya nzambe zana komiki chepa na nzambe koluka ndobe elevation na koluka te okomicha oza eleve te so nzambe atomboli yo ata kayini na yo aokoka obeta maboko te maosutuaka ye moko nzambe atomboli yo elevation epai ya nzambe alleluya miziki ntango bazwi david aye bible elobi boye ntango azobeta miziki sikoyo ntango azobeta miziki ntango milimo abe epa saul aobeta miziki bible elobi saul azozala soulage nayebi te so david aza oyemba bible elobi nawa kaka azobeta kaka instrument na ye lokola mafuta ya nzambe ezali likolo na ye ntango azobeta instrument saul bisika azalaki azokoma soulage milimo mabe bible elobi ezosi retire yango moko ntango naye na nouveau testament na tangi nayebi ka eloko mo ebengana na milimo mabe oyebi yango nini yango kombo na yesu yango wana moyembi moko ayembi alobi lindanda ya yesu azalaka lindanda ya davidi po lindanda wana ntango ye azobeta milimo mabe ezobima milimo mabe ezobima milimo mabe eloko moko kaka ebimisaka milimo mabe soki ezaka kombo na yesu seke oyo davidi azalaki na yango yango wana nde kombo na yesu yango na lelo toza na posa ya bamusicien kako bayekoli miziki te me bamusicien oyo baza lepakwa likolo na bango aleluya eloko na nzambe na motu na ye okokunda ye te oonexige ye bokundi ye oyo atombolaka atombola ye aleluya aokreyeni so eza frere herve oyebi nde nzambe osala non biso yokunda kende kuna mpo machese etikalaka na mutu moko abengani bamisusu alepo kaka ayo baluka yo me sikoyo tosala ndenge nini eza na mutu moko kobwaka ye kobosana ye me nzambe abosanaka te lobi nzambe aotombola ngai alleluya naye nasuka na ngai yoka naye nasukisa na ngai landa nayebi te frere moko na kati ya prison bakangi bango na kati ya prison awa david ntango azoyemba bible elobi milimo mabe ezobima des frères wana na kati ya prison j'aime les appeler les frères frère Paul na Sylvain même s'il était ici alingaka se fâché te mpo na bengi frère anga se fâché kolelo so obengi pasteur frère atomboki apanke ngai sommes des frères
La Bible nous frère, hein? Vous n'êtes pas envoyé, n'est-ce pas? Bible dit nous sommes des frères. Frère Paul, na Sylvain. En Christ. Bible dit boyer en Christ, merci. Bible dit, bakanga bango na prison. Quand on va tirer bango na prison, na kutu sikoyo. Bible dit ba comment sambela. Donc quand on sambela, ezalaka bien, ezala accompagner na louange. Bible dit, bazo bondela, mais bazo yemba louange ya Nzambe. C'est que ça important bien. Tu vois comment on dit, ba musicien ba yebi biloko yo. Que musique ezalaka important l'église. Ya ngolo mona ba koma ba fier. On mona musicien dans l'église, musicien ouais raté ouais. Musicien Nzambe. Alors lokola, on le concert avec na wenge, hein? À Bombay. Concert à wenge. À Bombay. Susu, nazaki na convention na lit. Oh, guitariste azaïte, guitariste est moyen, donc azaki na libanda. Ah, ba banda na na kota sima. Na ya beta sima. Pas zaïbigo. Les azawana, a beta lisusu te. Ali passer beta gravité, a beta lisusu te. So convention et ko échouer pour na ye, échouer. Mais na yebi Nzambe asalaka. Paka pona musicien wenge. Ah, l'église est faible les nôtres. Nous avons besoin de gens qui vont se convertir. Bon limité malabaro. Parce qu'on comprendre Moussa Nzambe. On comprendre que Nzamba se fait la louange. Ana posa bobon de la éteinte. Ana posa sobo sa unité. Azo comprendre yemoko. Je dois louer mon Dieu. Pas pesinga pema. Il faut na kumi ça y est. Na ma capacité o ya pesinga. Qui te contribuer na kata Moussa Nzambe. Et Nzamba sala gani. Non c'est là pour na bien aimer la chose Carlito. Comme si tu as ici à Londres, aïe, à ça la concert. Quand ça le concert, na suka la zimbo on va pesi habiter. Na onzamba sali ponanga. Na bozo mbongo te pona concert au binabeti. Bozo mbongo wana, bosala ngesa musana nza. Opesa kaka tike na zunga. C'est un frère na yebi. Asaki na dona nzambe tanga zala mokili. Tu vois nzamba linga bato poto, et ça va faire botama. Omona mutabotama ayebi koyemba. C'est comme nzamba sala ngami. Awozwa dowana, awozwa mutu wana, asokoli ye, asopeli ye mafuta, alakotie na kati ya evre na ye. Lelo, ozasuna posa na mote. Mutu mwana azana cho, azana ngombe, lokola azana tala, bozo eka bokotie bon. Non, nzamba sala komote. Il faut sokola ye nanu, asopeli ye mafuta, bonga sala la dowana na kati. Oh, ça c'est vrai. Bwana Sylvain, na osuka au, na kati ya butu, babando yemba, babando bondela, tabando bondela. Bible lobi, ici quand bazalaki, prison et bando ninga, ba fondation à prison et bando ninga, ba chaîne à prisonnier et katani na louange à 2 personnes, na prière à 2 personnes. Quelles sont ces personnes là? Oyo na yemba na bango, na koyemba na bango, na kobondela na bango et ninga sa ba prison. On sort tous dans la prison physique, tous aussi dans la prison spirituelle. Mususu, bazao kangama na mari de nuit. Bazao ba mususu, bazao kangama na femme de nuit. Ba mususu, bazao kangama na sorcellerie. Mususu ba kangama na kindumba, na songi. Ils sont des prisonniers. Ba conseil le côté. À partir à louange kaka. Ce qui louange de Makasi, ba tu ba ko kamolama. À partir à louange, na ba sambeli pour na bangote. Louange c'est toki, ba cher et ko katana. Pour comprendre louange. Musique est important. J'aime les musiciens, mais et l'autre on a rencontré bango qui mokili, ce qui est continue à quatre bango. Musique est important, ça m'a cassé. Na quatre églises dans Zan. Nous avons besoin de musiciens. Oh, dans bazo yemba, Zambe, azo sala, nano, lilo na Zambe théâtre. C'est pour ça la matawa. C'est ton beau loué à la tessikoyo. C'est des personnes ou à la louaki. Total, on dit que vous louez, oh sana. Quand aussi, oh, na loué les nassé. Oh, na loué les nassé. Pas loué à Kabongo. Est-ce qu'on peut mettre la mabongo makasi? Dans ma femme de la vidéo. Dans ma femme de la vidéo. On a dit que la version capable de la crise. Donc on les a joué à louange. Aussi, ça m'a louange à Kafu. Zambe, à Tango là-bas, oh, aïe, à Tana louange au Tonito Sala. Amen. Alléluia. Vraiment, c'est important la musique dans le culte. Vraiment, la musique est très importante parce que là, la musique, c'est bien. Ils sont bien sales, ils sont bien observateurs, ils sont tellement loués, Nzambe et Longo. Nzambe aux âmes pour prendre la vision. Amen. Donc, merci.
mais kati na Yesu ya sikeye ya sikeye na sabilo ya sikeye faut que tu n'aies ni yango café chrétien émission na yo émission na ye émission na na marché kotambola elongo bato mosusu mpe bakanga bango mpe kaka parce que batambolaka na bamiyibi batambolaka na bato mabe ntango bakangi bango mpe bakangi bango mais bazalaki na bango bainocent nyonso tuka ezaka mpona komarche yana azoba yo mashaka na nani otambolaka na nani totambolaka na nani